bien-aimés dans le Seigneur, Zambé a Pambola Bino Banso, Balandia émission Dieu est amour, Pe Bandimiнаnkolo Yesu Kristo Mokili Mobimba, Bipai Wapi, Bozolanda Biso. Na banzete ngolu na Zambé, ezali na ngambu na bino, pe na ngambu na biso, po ete toyebi lisusu na kokutana na nzoto, kono. Lokumu ebutu epai na Zambé. Ezali oya bino, pasteur Simon Pierre Mbikai, Mokambia Etonga, Assemblée chrétienne Terre Sainte, Wezwami na Lingwala, précisément na Mushi, Basankusu. Alors na lisungi na Zambé, tokoyeba lisusu na kokabola sango malam, utamela etinda na nkolo Yesu Kristo. Mbaleleki to kotsaki mama na likambu na mutu ya mingi, wezala ekolobele te Dieu est le tout-puissant. Dieu est le tout-puissant. Ezali mokana Nzambe pona mukristo nyonso ayeba yango, ayikamela yango, pe a longa a partir ya conception wana ya Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. Utamela malakisi eleki to monaki Thomas Paul, Zolobete, fortifiez-vous dans le Seigneur par sa force toute puissante. Azali kopesa tina ya komilendisa kati na nkolo, kati na kombo na Yesu Kristo, kati na liloba na Nzambe. Azali kotelisa ke tina ya komilendisa ezali poete kolo Yesu Kristo azali ko maintenir, azali ko détenir force o ezali likolo na bangu ya nyonso. Donc ezali langage moko ezali mozindo. L'herbazole va fortifiez-vous dans le Seigneur, c'est-à-dire ezana biloko ezali kozongi sosima, ou ezali ko boto la yo makasi. Mais il faut ko yeb que biloko ezali ko décourager yo, to ezali ko luka kokoisa yo, ezali na nguya koleka le Seigneur te. Le Seigneur azali na nguya nyonso ya koleka. Na simana komona mwa makambo ebele ndeto yaki kozwa mokano ya kolobela sur Dieu est le tout-puissant. Mwana Nzambe mukristo tomonaki ke sengeli ayeba ki est l'Éternel. Bible ezali kobenga ye le puissant de Jacob, la délivrance d'Israël. Batu mingi bazali kosambela Nzambe, mais bazali koluka koyeba Nzambe na lolenge na ye ya bon Nzambe te. Okomona mutu aza na mulimu na Nzambe, moyenge meniwa azali komika batango yinso na losambu, akokila kabilei, mais azali kolela pona ba situation où ezali en tout cas ko représenter eloko atako moko te na oyo Nzambe azali. Toyaki kozo mukanda na psaume 66, David azoloba que l'Éternel domine éternellement par sa puissance, par sa force. Tomonaki ke Nzambe azali kokonza na nguya na ye. Kokonza wana tomonaki ke ezali seko na seko. Depuis azala Nzambe azali kodomine. Na butu na lelo azo domine. Lobi pe akodomine. Azo domine te puisque batu balobi a domine. Non. Azo domine na nguya na ye. C'est-à-dire que ezali na ba force ou ezali ko s'opposer na Nzambe. Nzamba bikisa te, Nzamba kangola te. Mais ba force wana ezali ko représenter le côté par rapport na eloko Nzamba azali. Nzamba azali le tout puissant et Bible ezoteli c'est que il domine éternellement par sa force. Donc force oyo azanango ezali kolona force ya Satana. Ezali likolo na nguya oyo ezali kotungisa libota na Nzambe. Et c'est ce qui fait que Dieu domine éternellement. Il domine pas puisque Satan a limbisi, non. Pas puisque non, mais puisque azali na nguya, oyo ezali likolo na banguya nyonso. Et toyaki komona toujours na mukanda na 1 Chronique 29 verset 12. David azosambela azoloba ke epai na yo nde bozwi ezali kouta. Botombo mi ezali kouta epai na yo. Ozali kodomine likolo na biloko nyonso. Tososolaki na losambo ya David
ke nzambe azali kodomine likolo na biloko nyonso eloko moko te. On sait même na likolo eza likolo na nzambe, puisque yo okozala ozokanisa ke pasi ebandi na yo, mais pasi ebandi na yo te, pasi ebanda na bato mosusu, baepreuve ebanda na yo te, même makambo ya kolaka ke nzambe akosala ebandi na yo te. Abraham mpe bazelaki yango, mais nzambe azalaki kodomine likolo na bastérilité wana, nzambe azalaki kodomine likolo na pauvreté, nzambe azalaki kodomine likolo na bankosi, nzambe azalaki kodomine likolo na baours, balion, nzambe azalaki kodomine même likolo na moto. Alors David azoloba ke bozwi ezali kouta epai na yo. D'abord mwana na nzambe fo ayeba ke nzambe nde moto apesaka na nguya na ye, puisque bakristo mingi lelo baza na conception oyo ezali malamu te. Ya soki amoni moto aza na misolo seka aza occultiste, soki moto atombomi seka azali nganga, mpo na ye lokola moto akomi mokonzi seka asimbikisi. Donc biloko nyonso ya kitoko eza na se na moi eza ya bato ya kisi. Ce n'est pas ça. Donc kisi nde ezali na capacité ya kokomisa moto mozwi, kisi nde ezali na capacité ya kopesa moto pouvoir, mais nzambe te. Non, Bible ezoloba qui dira qu'une chose arrive sans que l'Éternel en soit l'auteur. Et Bible ezoloba ke moto akozwa eloko te soki lo lepesi ye te. C'est-à-dire que même bozwi ozomona nzambe moto apesaka yango. Soki moto azo comprendre que nzambe azali na nguya ya kopesa ngai bozwi, même soki na botami na libota ya kindoki nzambe akopesa ye, mais tout dépend ya conception ya mutu. Ndenge mutu azali komonela nzambe, ndenge mutu azali kososola ke nzambe azali nzambe na nguya nyonso. Alors David azoloba ke na loboko na yo na 1 Chronique 29, il y a la puissance, il y a la force. Tu domines sur tout. Tomonaki, Dieu domine likolo na diabète, Dieu domine likolo na sida, Dieu domine likolo na pouvoir coutumier, likolo na kindoki ya libota, franc-maçon, Zamba zo domine likolo na yango. D'ailleurs la Bible dit qu'il domine sur les règnes des hommes. Et Bible ezoloba ke motema ya mokonzi ezali na loboko na ye, azotia yango bisika lingi. Dieu domine sur tout le monde et sur toutes choses. Sur toutes choses. Et na kaka na mukanda na 1 Chronique tomona ki David azoloba ke loboko na yo etondisami na nguya ya kwa affermir pe ya kwa grandir. Zambe muto ayesaka munene. Kozala na vision ya ke pona koya munene, il faut kokende kosimba kisi te. Obanda kotuna batu bola kisangai nazo comprendre te, nazo kofongwa matena kofongwa mezali pa na Nzambe. Ngai Nzambe atindinga na mission akotalisa yo munene na Nzambe, nguya na Nzambe. C'est que Dieu est capable de faire. Dieu est le tout-puissant. Longola likanisi ya kisi, longola likanisi ya pamba pamba ya kokanisa na mokili opozo, il faut ka moi eloko awa ya pamba pamba ka moi pete we salamina, mais pete we muto fabriquer ko batela yo ndenge nini, eko batela yo ndenge nini. Nzambe oyo bakela yete amiza lisanza Nzambe ye moko nde muto ko batela yo, puisque Nzambe azali le tout puissant. Omoni pete bato balata kawana, soko zui marteau pete yango okomone ko buka ne ko katana. Même singa bato bachalo, d'ailleurs si yo moko zo milatsa singa wana, zo milatsa yango, singa za incapable ya ko milatsa na loketo na yo, ezali déjà ko annoncer makambo ebele, mais Nzambe amivandisa na ngwende na ye, ya bon Nzambe muto afandisa ete. Alors bien aimé dans le Seigneur, wana ezali rappel, tokendaki na mukanda na Matthieu 28:18, tozomona ke Nzambe na nguya nyonso ezali kolos Christ, puisque Bible ezoloba ka pusana ke pembeni abayekoli. Ayebisi bango lobi tout pouvoir m'a été donné au ciel et sur la terre. Tout pouvoir, pouvoir ya konome, ya kobotisa mwasi ya fingami pona kobote même pendant 30 ans, même pendant 50 ans. Pouvoir ya kosala ke muto umela na mokili, pouvoir ya kosala ke oyo mokili ezala koloba ka bali na retard a récupérer pe retard ya vie. Christ azoloba que tout pouvoir m'a été donné au ciel. Pouvoir ya ko dépêcher ange pona koya ko bundela yo. Pouvoir même ya ko ressusciter na mokili. Pouvoir même ya ko limusa mokili.
azoloba ke pouvoir wana epesamelaki ye. Mais tomonaki ke moto azali na pouvoir nde moto azali kodomine. Donc nzambe azali na puissance, azali na pouvoir. Kolo Yesu Kristo azali na pouvoir na lole pe na mokili. Ya kosala ke mokano na ye ya lole ekokisama na mokili na bomoi na yo pe ekokisama. Toyaki komona ke na lipamboli na Nzambe, Nzambe asali ke bana na ye ba domine. Soki Nzambe apamboli bana na ye ezali po ba domine. E Bible ezotelisa ke topambolemi na lolenge nyonso na mapamboli kati na nkolo Yesu Kristo. Mapamboli oyo toyambi epa na tata Nzambe na kombo na nkolo Yesu Kristo ezali kopesa biso ndingisa pe makoki ya kokonza mokili pe kokonza banguya na soloka oyo ezali koevre na se na moi. Et tomonaki ke soki Nzambe azali le tout puissant, soki Nzambe azali kodomine, Paul azoloba que si je vis, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Christ qui vit à moi. Christ c'est Dieu. Alors si Dieu est le tout puissant et si Dieu domine, c'est que la volonté de Dieu ezali ya ke bao babotemi epa na ye bayeba pe na kodomine. Bazala na nguya likolo na baaspik, scorpion, serpent pe sur toute la puissance de l'ennemi. Puisque Nzamba vivaka na lola te, Nzamba azali na kati na mutu, na motema ya mutu. Même vie éternelle ezali lere tokokota lola te. Vie éternelle c'est la présence du Saint-Esprit na kati na mutu. Vie éternelle bato bazo tambola na ngona se na moi. Awo na se na moi, eza déjà na bao bazo tambola na condamnation ya liwa. Ezali pe déjà na bao baza na bomo ya seko. C'est pourquoi la Bible est que Moulimu na Nzambe akotika bino tetikino na suka na tango. C'est-à-dire qu'ata okufinzo tondezo pola. Mais pour natina na esprit na yo ezali kobika éternellement ezozela boyei na nkolo pour que ayeba na kola musayo na nzoto ya nkembu. Wana ezalaki parenthèse. Mais cela n'est pas notre sujet du jour. Le lot ozali kolobela toujours sur Dieu et le tout-puissant. Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. Nzambe apesi message au pambate. Nzambe lingi yo sosola yango. Ndenge Job asosolaki. Tokoya komona yango na Job 42 verset 2. Job azoloba que maintenant je reconnais que tu peux tout et que rien ne peut s'opposer à tes pensées. L'air kaka Job asilisi phrase wana Nzambe bandi ko restaurer ye. L'air Job nano sosolaki que Nzambe azali Nzambe na nguya nyoso te. Nzambe nano restauraki ete. L'air Job a comprendre que Dieu peut tout et que rien ne peut résister à ses pensées. Dès le moment où Nzamba bandi sko kozongi c'est le Job biloko. Koleko ya zalaki na Nzamba bandi ko pese bana ya kitoko. Nzamba bandi ko restaurer santé na ye, finance na ye. Donc message ye na tila ya ko restaurer yo. Mais il faut d'abord reconnaître que na état au komeli na ete sozo landela nga wapi. Peut-être ozalaki patron munene. Okomi ko servir masanga na nganda na kinkoli. Tu dois reconnaître que na état au komeli Nzamba azali Nzambe na nguya nyoso. Dieu n'est pas limité na façon na ye ya kosali la makambo. Que mon Dieu vous bénisse. Ba numéro na biso ezali affiché na se. Adresse ya église na lobi ke ezali na Lingwala. Na croisement ya Mushiba Sankuso. Komona ba komi assemblée chrétienne Terre Sainte. Alors le nom tozali kobete lisolo na mukanda na Luc. Luc chapitre 1er au Tokotanga verset 26 qui non à 38. Je crois d'ailleurs Mukande Komaminase, nous allons lire au nom de Jésus-Christ. La Bible dit quoi? Au 6e mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée, appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David, nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit: je te salue, toi à qui une grâce a été faite, le Seigneur est avec toi. Troublée par cette parole, Marie se demandait ce que pouvait signifier une telle salutation. L'ange lui dit: ne crains point, Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. Et voici, tu deviendras enceinte, et tu enfanteras un fils, et tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand et sera appelé fils du Très-Haut. Et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père.
Il régnera sur la maison de Jacob éternellement, et son règne n'aura point de fin. Marie dit à l'ange, comment cela se fera-t-il, puisque je ne connais point d'homme? L'ange lui répondit, le Saint-Esprit viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le saint enfant qui naîtra de toi sera appelé fils de Dieu. Pas fils de Marie ni de Joseph, mais il sera appelé fils de Dieu. Voici, Élisabeth, ta parente, a conçu, elle aussi, un fils en sa vieillesse. Et celle qui était appelée stérile est dans son 6e mois, car rien n'est impossible à Dieu. Marie dit, je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole. Et l'ange la quitta. Kolo pambo bino. Ngana kolo boboy. Gonga ya bikamo sikwe koki. Fongolo motem. Puisque motema ndeza na likambo. Fongolo motema kolo Yesu Kristo abikisa yo. Awezali évangéliste Luc, le médecin, mutazali kobete le biso lisolo. Na sango malamu oya abikaki ayokaki pe amonaki azolobete ezalaki na 6e mois de ange akendaki koannonce likambo ya mbotama na Yesu na 6e mois wana yo moko kosala calcul na ndako que Jésus abotamaki na mois nini pe na combien de mois et kosunga yo ozo lumière na ba fête ebele o célébraka oluka mozindo na yango wana likambo na bisote. Mais Bible ezoloba ke na 6e mois ange na Nzambe atindamaki epa na Marie na mboka na Galilée na village we bengami na kombo na Nazareth. Nzambe ayebi basantu na ye nyonso atoza na village Nzambe ayebi yo bato ebele bakanisaka ke le fait ya kozala na village ezosala ke Nzambe ayebi ye te puisque ozolala na ndako ekokani na ya bampuku. Non, Dieu te connaît. Nzambe ayebi bato na ye nyonso. Awa Nzambe azotika bato na Jérusalem, Nzambe azotika bato na kati na bavili ya minene, mais Nzambe azotinda ange na village. C'est très important. Toute parole ezali inspirée, digne à coédifier. Bible ezoloba que Gabriel, l'envoyé de l'Éternel, a quitté na mboka Galilée, ake na village bisika batindaki ye. Na ebite yozolandela nga wapi na kinkoli tika Nzambe na bomoi atinda ange na ye bisiko ozali même ozolala na ndako ya batol ange na Nzambe visite yo. A Bible ezoloba ke l'heure ange akomi na bisika Marie azalaki elenge mwasi, azalaki mukolo te, azalaki mama te. Ange apesi ye mbote alobi, je te salue Marie, toi qui as trouvé grâce na misu na Nzambe. Oh, car le Seigneur est avec toi. Soko moni Nzambe atindi liloba, Nzambe atindi messager ndenge ozolanda nga boy, c'est que Nzambe aza na yo. Nzambe alingi lobiko ekota na bomoi na yo, et puis otrouve grâce na misu na Nzambe. Nzambe atindelaka bato sango malamu pamba te. Yo koza lozomimona koza na pasi, mais liloba Nzambe atindeli yo yango eza deja ngolu na Nzambe. Marie azalaki komona mutu papa, Marie azalaki koyeba te ke Nzambe ayebi ye et ke Nzambe akokaki kodepeshe ange mpo na ye ekozala ndenge yo ozokanisela. Mais tika molimo santo afongola mayele na yo okomprendre mokano na Nzambe na butu na lelo,
puisque Christ azobikisa yo. Alors Bible ezoloba kayebisa lobi o trouver grâce na miso na Nzambe. Mais Marie a commis troublé. Marie a commis troublé. Ndeko kozala troublé te. Zamba za bolingo. Zamba za mosali bikamu. Zamba tozo lale netoko. Zamba lingi yo. Akosa lelo bikamu. A changer peu situation na yo. Bandeko nyonso zomona bazolo ba français na ba kazako oyo. Bauti musika. Bauti musika. D'ailleurs, mwana lingaka bato balobaka ki atangi wapi? Yo lingaka atanga wapi po akamba? Nani yabiso ke po muto akamba fatanga atanga wapi? Yo yebi ekole Bill Gates atangi. Weza ko diminuer nguya na Nzambe, elevation utake pa na Nzambe. Okoza lotangi mais ozali précepteur ya mwana ya muto ya tangi te. Tolobi te soki batu batanga te, fo batu batanga mais faut koyeba ke malgré classe ou pas classe, botombo mieuta ke pa na Nzambe. Botombo mieuta kana classe te. C'est pourquoi la Bible est humiliez-vous devant le trône de grâce. Puisque mérite na mokili ezali te, nyonso ezali ngolu na Nzambe. Tokangi parenthèse. Marie ezalaki troublée. Mais c'est quoi cette salutation? L'Éternel est avec moi. Awa na Nazareth. Zamba tiki batu ya ville. Na Samarie. Zamba tiki batu na Jérusalem. Zamba yawa na nga yawa. Awa na village. Oui, zamba zana yo. Mutu musokoza le pena biloko ebele me azana Nzambe te. Mutu musokoza la zola tebe me azana Nzambe te. Musokoza le pe kitoko elongi me azana Nzambe te. Zamba yebisaki Samuel alobi kolande longi tenga na kipaka wana tenga na talaka motema. Eza na mwana moko na zamba kuna David. Motema na ye eza bien. Naza na ye. Jésus Samarie alobi yo zingolu na misu na Nzambe. Makambu nyonso ya malamu na bomo ya mutu ezobanda par les moyens de la grâce. Na moment mutu na trouver grâce na misu na Nzambe te, bolamu ekobanda na vie na ye te. Et soko moni mutu azali ko ignorer grâce na Nzambe, suka na ye bakokitisa ye. Soki mutu azali ko s'appuyer mingi na ba relation, ko s'appuyer mingi na boyebi, okoloba français ko sila yo na anglais, okobakisa na espagnol, rien ne va changer. De ozomona Nzambe azozo bana mike azokomisa bango ba ministre, bao bakamba kikala Nzambe azotia bango na garage pona lofundu, puisque mutu faut reconnaître grâce. C'est par le moyen de la grâce nde tobikisami. Kobika wana ezali na ba domaine nyonso ya vie. Marie d'abord pour anja ya na ndako na ye na village, il fallait trouver grâce na miso na Nzambe. Grâce nde mutu esali ke Nzambe asote bandako ya bato bazalaki na ville. Grâce nde eloko esali ke Nzambe abosa na bato bazalaki na ba relation ya bato ya misolo. Mais grâce nde mutu dirigeaki ange na village et pas Marie. Elema ya mutu ya mingi pona mukristo ya tangisami malamu ayeba ke lobiko ezali mérite te, ezali na nzela na ngolu, ezali ngolu na Nzambe. Alors mais bien aimé dans le Seigneur, likambo na biso ezali ya ke Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. Mais Marie azoloba ke nazwi ngolu na miso na Nzambe, ange ayebisi oui, yo Nzambe aza na yo. Nzambe aza na yo. Est-ce que yo aza na Nzambe? Nzambe avandaka na motema. Ya yo etondi matongi na motema mabe. Ya yo motema etondi na zuwa. Ya yo motema. Elinga komona mutu mususu asepele te. Yo zoka seke motema ya boye Nzambe aza na kati. Nzambe azalaka na bibebo te. Nzambe aza na motema na esaleli. Puisque yo monaka kaka ya bibebo. Yo monaka ya bibebo. Mais motema okipaka te. Motema okipaka te. Alors, bon bandeko. Ange azobisa lobi molimo na Nzambe akocouvrir yo na ombre na ye. Elilingi ya Saint-Esprit. Ekocouvrir yo.
okozozemi na nguya ya Molimo Santo. Bible ezoloba que Dieu opère tout par son esprit. Ndeko ko confondre makambo na Nzambe te. Nzambe azali ko opérer na bracelet te. Nzambe azo opérer na pete te. Wana ezali distraction bazo distraire yo. Nzambe azali ko opérer na ba futilité nyonso na te. Dieu opère tout par son esprit. Awa yo kaki balatisa ki Marie robe. Ou bien bapesa ki ka leçon. Que zo ka leçon yo kende ko lato ko bota. Nani azo distraire yo. Mais pourquoi bazo kosa yo boy? Nzambe asache makambu nyonso na pole na kati na liloba na ye. Biloko bazo salisa yo mama, euti wapi? Matiti yo bazo peso ke chana maya kusokole euti wapi? Hein? Talendenge moyini azo kosa batu mingi. Na biloko eza na makomi esantu te. Pona ko etufe kondima ya batu pe komema bango na moto. Bible ezoloba ke Molimo na Nzambe ko soki miracle ya munene ya mwaso akobota te abota saki akutana na mobile na nzela Saint Esprit. Bongo ka kobota na yo mutoza na mobile. Guérison na yo. Nde ifo banda kosokola mai ya matiti. Nde ifo banda kotambuso na basinga mwindu na makolo. Bakata yo banzoloka mukongo mobime. Me banzoloka ba prophète ya Bala bakata ki ango ti na midi. Bala ya nola kite. Bala ya nola kite. Kolo pambolo yo. Na bi ko zolanda nga yo moko. Ko sala semblate Nzamba za pembeni na yo. Nzamba zo mona yo. Oya tindele lilobo. Alors, mais bien aimé dans le Seigneur, mukanda na Nzambe zolobeke anja bandi ko pese ba explication. Ndenge nazo pese yo boy. Nazali motinde mi na Nzambe. Nazo ebiso makambu Nzamba zo sala na bomo ina yo. Mais il est question ya ke yo ondima. Ke Nzamba zali Nzambe na bokasi nyonso. Okomona nguya na Nzambe cancer ekolimwa. Nzamba limwisaka cancer même na télévision boy. Nzamba limwisaka cancer. Dieu n'est pas limité, il est omniprésent. Bible ezoloba ke na mikakaton na bango kolo atindelaki bango lilobebi kisaki bango. Liloba loko Nzamba atindeli yo na chambre na salon na yo. Soko ndimeli yango kolo azobikisa yo. Bible ezoloba ke Nzamba atindelaki bango pete. Non. Wana biloko apamba. Nzamba atindelaki bango bougie te. Nzamba atindelaki bango liloba. Nzamba atindelaki bango liloba. Wazo pelisa bougie ayebi eloko azosala. Alors, ange azoyebisa nini? Ange azoyebisa alobi okobota mwana. Okozwa zemi ya mwana mobali. Tala nguya na Nzambe. Okobota mwana mobali. Na nguya ya ombre ya Saint-Esprit. Okobota mwana mobali. Dans Isaïe 44, Bible ezoloba qu'il annonce dès le commencement ce qui doit arriver. Nzamba bandaka koloba ke okotombwama. Okobima mboko oyo. Okobala. Okobota. Nzamba lukaka muto ndimela ye. Muto kotambola na Nzambe te azolinga mona. Bongwa ndima. Wana eza kondima te. Kondima ezali lere liloba ezoya nano omoni te. Nde lere ozondima. Alors, Nzambe azosala échographie ya mwana nano abotami te. Nzambe azoloba kokobota mwana mobali. Nzambe asamoni déjà ke mwana Marie akobota kozala ya mobali. Marie nano abali te. Ozomona makambo Nzambe azoyebisa yo. Ozomituna kosalema ndenge nini? Naza nano étudiant. Nzambe azoloba ke nakokoma DG. Dieu est le tout-puissant. Nzambe azali Nzambe ya makoki mazanga ndelo. Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. Zo décision. Waka livre magique wana. C'est rien ça. Soko zokoka te yaka nango to tumba yango. Waka yango. Zo décision boka biloko wana bapesi yo ya bosoto. Na nzoto. Longola yango. Nzambe aza Nzambe na nguya nyonso.
parle de tout. Alors, Bible est sur le banine. Marie a yébisi à l'obi. Mais on se l'a fait na kobo témoin na mobile. Mais quand il a sa fiancée, il y a ménisier. Ah, on a village. Fiancé, on peut. Non, comme clarté. Non, peut na yebi mobilité. On se l'a fait na kobo témoin na dengenin. Deux places problème na biso ezali. Nguya na nzambe ezali lié na loi ya nature te. Nguya na nzambe ezali lié na banzela na bato te. Dieu domine par sa puissance. Na moment nzambe azoya na vie ya mutu mpona kosala, nzambe azali koimpose volonté na ye na nguya na ye. Nzambe azosala te puisque basi babali yo. Nzambe azosala te puisque osokutani na mobali. Mais Dieu opère par son esprit. Et le Saint-Esprit n'est pas limité. Bisika docteur ya mokili ya kosala te. Bisika famille kosala te. Bisika ba relation ko répondre te. Le Saint-Esprit de Dieu agit. Le Saint-Esprit de Dieu agit. Alors il ne faut pas comparer le Saint-Esprit de Dieu, la toute puissante force de Dieu, la réalité, il y a pas docteur. Puisque le docteur a dit que tu crois que c'est ça. Donc Dieu aussi est limité. Mais docteur a dit mais docteur a une lunette. Avec ça, pourquoi on a une lunette? Nzamba za likolo na docteur. Ata juge ya mokili akati likambo mabe, nzamba za likolo na juge. Nzambe mutaza na souffle de vie ya juge na maboko. Soki nzamba alobi ke na kozongisela lopango oyo, kodute te. Marie azotelisa nzambe balimite na ye. Azoyebisa ange na nzambe alobi mais nanu mpe nayebi mobali te. Oui, mais Marie avait parfaitement raison. Puisque pour que moi se bote, il faut akutana na mobali. Bongo ndako bote. Mais pour na Marie ezalaki eloko nanu ayoka te. Mwasi abotisa koyeba nzoto ya mobali. Nzambe asalaka makambo nanu toyoki te. Nzambe asalaka kaka makambo tosi toyoki te. Même bikamo ekomami na Bible te. Nzambe akosala yango lelo. Nzambe akosala yango lelo. Corona oyo existaki kala te, mais nzambe azobikisa yango bato. Pe ba epidemie mususu na soki ba pandemie wekoya lobi nzambe akobikisa yango. Nzambe azali nzambe na nguya nyonso. Nzambe azali nzambe na bikamu. Nzambe azali nzambe na makoki mazanga ndelo. Bible ezoloba katandaki loboko na ye na mer rouge. Ba monstre bakokaki te. Farao avimbaki libumu epasuki na mai. Nzambe ko compare ye na chef coutumier na binote. Ko compare ye na bandoki ya libota te. Nzambe soki alobi ayebi ke kindoki ezali, ayebi ke kisi ezali, ayebi ke magie ezali, mais nzambe aza likolo na biloko wana azokokisa mokano na ye na nguya na ye. Na nguya na ye. Nayebi te yo ba te yo Jésus-Christ ya lolenge nini. Jésus-Christ, c'est le Dieu tout-puissant. C'est le Dieu tout-puissant. Azana mutoko kani na yete. Mais yo ozoka te na lo na Bible ezoloba ke mibange o bazakuna bazofukamela ye bazobwaka mintole bazoloba ke saint bango baza mibange. Mais bazo reconnaître que oyo avandi na ngwende nde mobange oyo aleki biso. Yazali mobange ya mibange. Alors biso toza na biso mibange o tokelami toye kokuta ye déjà za mobange. Bazo ngumba melaye. Bazongumba mele zamba sanganga elonga. D'ailleurs ndeko ngana kote liso même lolenga ko sambele bien que minutes na biso ezali muke. Formule ya victoire na bitumba nyonso ya molimo pe azoto kombo na ngweza Jésus-Christ. So ko appliquer ka kombo na Yesu oza déjà molongi. Oza déjà molongi. Formule ya victoire kombo na ngweza Jésus. Yondo zo yebate ozotika formule ya victoire ngambu. Ozolanda biloko ya pamba otata mwase bimisa maloba maloba nini akobimisa nana bimisi mpona rhumatisme eza na makolo na ye te azoya kobimisaka mpo yo bonga plus
plus 243 82 141 32 53. Ba numéro ezali affiché na C 997 160 118. Mushi Basankusu na Lingwana. Assemblée chrétienne Terre Sainte. Tozali na Mayangani Mukolonyos du lundi au vendredi de 17h30 à 19h30. Dimanche de 7h30 à 9h30. Consultation prophétique ezali Mukolonyos na avant midi. Bokoki kobenga biso na sima pour plus de détails. Bandeko na ler Maria azokamwa makambo anje azoyebisa ye yake okobota na nguya mulimu na Nzambe ndenge yo pozo kamwa na nguya mulimu na Nzambe okobala na nguya mulimu na Nzambe okokoma pe mutu okokoma pe mutu okovanda pe na biro ya malili na nguya mulimu na Nzambe bakobenga yo pe honorable un jour na nguya mulimu na Nzambe bakobenga yo DG tika biloko apampambe ya kendaka na bandako ya batu bazovanda likolo ya bibonga oh nake kosalisa kisi nganga ye moko azovanda likolo ne bonga aya kobongisa yo Nzambe nda avandi likolo na ngwende na ya seko na seko Esaïe 6 que j'ai vu l'Éternel assis sur son trône et les pans de sa robe remplissaient le temple. Ye mutoko bongisa yo ya yengo ndeza likolo na bangwende nyos ye mutoko bongisa yo puisque ya Nzambe na nguya nyos. Alors na moment de kwazokamwa Marie azokamwa makambo anje azoyebisa ye ndenge ozokamwa message oyo ozomilobela me pasteur oyo alie nini c'est que diabète na nge kusila azoloba nini mwana mobali oyo c'est que yalinga lobeke ngai ata ndenge nakomi impuissant boye nakozonga nakokoma pe mutu Nzambe akosala yango Nzambe asalaka na baspectacle te yoka sipobika fosala nini okwei non ce n'est pas ça. Alors ndeko bolanda en Jésus sait que l'air yozo kamwa ta parente Elisabeth Nzambe sa visiter Marie azalaki vierge Nzambe leki epai ya Joseph te puisque Nzambe azalaki na mission na Joseph te mutu Nzambe alingaki alakisa bikamwa ezalaki Marie parce que Marie nde akokaki koconcevoir te sa lisungi ya mobali mais akokaki koconcevoir na nguya molimo santo. Alors Nzambe azoleka epai Marie puisque ye nde azalaki concerné soko omoni lilobo ekomeli yo oza concerné na miracle. Nzambe alingi asala likambo na bomoi na yo Nzambe alingi abikisa yo soko omoni mutu mosusu oyoki yango te alali na moma nazo te c'est que ya lelo eza ya ye te mais mpo na lelo miracle eza mpo na yo mosali na Nzambe ozolanda ngai basi baronge yo mingi na hémoroïde Nzambe apikolaka yango tika komela biloko eza na bazelo na se Nzambe aza mobikisi hémoroïde ya omeli eloko te Nzambe akangoli yo douleur wana et disparaître salataki ekotia nzube na ekulusu nzube wana sezali nzube ya malédiction oyo ebimaki na jardin d'Eden. Si Nzambe asangisaki nzube wana oyo efale bato babanda kobuka ye moko alati yango na mutu pour ke biso tobanda kotambola na bonsomi mpe na kimi. Alors Nzambe ange na Nzambe azoyebisa Marie alobi ta parente Elisabeth aza deja na zemi parente na ye ndeko na ye Elisabeth oyo bazoyebisa ye azalaki deja mubange ange na Nzambe azoyebisa ke kokamwa mpo na bikamwa na yo te puisque avant yo Nzambe asa visite Elisabeth mubange oyo akokaki kokumba zemi te ange azoyebisa ke celle qui autrefois abengamaki stérile mais lelo oyo aza deja na zemi ya 6 mois zemi ya Elisabeth eza même pas ke kolongwa eza même pas ya 1 mois ya 2 mois te ezali ya 6 mois ndeko Nzambe aza mosali bikamu na moma nazoteye yo Nzambe auti kobikisa bato mosusu nete Elisabeth Nzambe auti kovisite bato mosusu na misala bao bazalaki bachômeur lelo bakomi baministre Nzambe auti kosala bao bazalaki baopposant bakomi bakonzi ya mboka na moma nazoteye yo Nzambe auti kokangola mosusu na Allemagne même na kinzamvo te pembeni ya na bakongo Nzambe azosala bikamu na Kasongo Lunda partout
nzambe azali bobikisi ya bato, nzambe azali kobikisa bato, nzambe azali kobikisa bato. Maria sutuki alobi Elisabeth mwasi ya Zakari, ange ayebisi oui mama wana ya 70 ans aza na zemi ya 6 mois na nguya na nzambe ya tindi ngai kodute te. Ange ayebaki nzambe ezalaki mbala liboso batinda ete basi batindaki epai ya Abraham, batindi epai Sara, batindi epai Isaac, epai Jacob. Ange ayebaki ke nzambe akosaka te. Ange ayebaki ke mutu atindi ngai aza mutu na bokasi nyonso, soki alobi likambo akokisaka yango. Ange azalaki koloba leze po ayebaki ke kolata nzoto, ayebaki kolata nzoto. Ne Maria yoki likambo ya Elisabeth elekeli ye. Maria lobi oh, mais c'est que nzambe oyo aza mosali bikamwa, c'est que nakobota malgré que naza vierge, et malgré que je suis une villageoise, et malgré que ma condition de vie ezali malamu te, et malgré que Joseph aza na musala malonga te, nzambe akosala ngai pe mutu, nzambe akosala ngai pe mutu. Yo zondima te, yo yokaki te ke nzambe atombolaki Daniel, oyokaki te ke nzambe akweyisaki Sancherib, oyokaki te ke nzambe azongiselaki Job biloko ebele. Mais Job abande komikwanza na mabanga te, makwanza ebimaki nzoto mobimba, poso ya nzoto esili, abandi komikwanza na mabanga. Mwasi aye ayebisi alobi finga nzambe na yokufa. Job situation na ye ezalaki très compliqué. Yo soza bien ozolia lipa ya mwamba na tongo, yo zokota na transport ozosokola mai na jaribu. Mais Job kana ye ezalaki compliqué, il fallait vendre na zelo, il fallait mikwanza na libanga. Mais leur Job a reconnaître na verset chapitre 42 verset 2 azoloba que je reconnais que tu peux tout. J'aime bien ce verset-là, mes bien-aimés dans le Seigneur. Et que rien ne peut s'opposer à tes pensées. L'air que Job a reconnaître que malgré ma kwanza, malgré bana nyonso bakufi, malgré biloko nyonso esili, malgré mwasi ya boyingai, mais loko mokote kote le mela mabanzo na nzambe. Soki nzambe akanisi ke nazo tombola Antoinette azo tombwam. Soki nzambe akanisi ke nazo bongisa vi ya mwana oyo azobonga. Soki nzambe alobi ke opposant oyo azokoma mokonzi ya mboka, azokoma mokonzi ya mboka. L'air kaka Job andimi yango ke nzambe aza na nguya ya kolimwisa makwanza, nzambe aza na bokasi ya kozongisele bana, nzambe aza na makasi ya kosala ke bolingo ezonga na couple na ye. Nzambe pe alobi wi lokolo sosoli Job ke nazali nzambe na nguya nyonso. Job ozobika, Job ozo reprendre position. Tala tina nzambe atindelaki nga na butu na lelo, nayebi soki ozobika ndimela nzambe kazali nzambe na bokasi nyonso. Dieu est le tout puissant. Dieu n'est pas lié na ba obstacle na yo, Dieu azali lié na ba incompétence na yo te. Nzambe azali nzambe na bokasi nyonso, nzambe azali nzambe na nguya, nzambe na makoki mazanga ndelo, nzambe kokolie na maloba ya bilakeli mabe miselaki na batata mwasi o babetaki baputa na se. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Ayebisaki Marthe na Marie alobi, mais Marthe na ayebisaki yo nini? Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Moi, je suis la résurrection, je suis la vie. Tout pouvoir m'a été donné au ciel et sur la terre. Ah, on a mokili soki na lobi na Lazare seko, Lazare ko seko. Bakosa yo tendeko. Puisque bazo peso ba prophétie eza yango te. Tomoni bitumba ya famille, famille nini eza na bitumba te. Ya bisanga nanu famille nini weza na bitumba te na mokili awo. Tomoni kote abo mama baliye yo, kote abo mama ya nani o baliya ka mutu te, kote abo papa ya nani. Ça wani za biloko ya ko déstabiliser na ngoko ndima ya bato. Famille nyonso eza na bitumba,
famille nyonso eza na balie nango. Même Jésus-Christ oyo ayaki na nzoto, Bible ezoloba ke lere babomaki ye, bakundaki ye selon coutume juif, babandaki ye. Mais Bible ezoloba ke par la puissance de Dieu, asekwaki babande etikalaki na tombo, asekwaki na ngote, famille ekokunda yo, famille ekoliye misolo ekoliye libala, mais nguya na Nzambe ekosekwisa yango, nguya na Nzambe ekobrise balie, ekoma te kaka yangai balobi famille na biso. Famille na bino nde esali nini? Bayebi soki ya yo famille eza na kindoki ebele koleka ya Obama. Oh, chanson wana eza bafausse te. Il faut kotombola Nzambe, il faut komona nguya na Nzambe. Soki moto amoni nguya na Nzambe akodécouvrir Nzambe aza nani. Na moment oza kaka yangai bitumba famille na biso ngai balobi oyo alobi wana otali sapatu na ye bien te ya yebisi yoge ya salongi bitumba yenda aza libre okendaki na famille na ye nyonso kuti bato nyonso bazodejeuner kaka na hamburger. Même na famille ya bakonzi ya mboka seza na bato bazosala bilanga, famille nyonso eza na bitumba e na famille nyonso Nzambe azotombola bato, Nzambe azotombola bato bazoyikamela ye, bato bazondima ke Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. Kondima na yo kolie yango na baprofesie ya pampamba te, kolie yango na bandoto ya mabe te. Mwana Nzambe ata loti ndoto ya mabe azola mukalobi mon Dieu le tout puissant, c'est fini, il glorifie Dieu, il détruit ces événements, il les détruit spirituellement, il croit en Dieu et puis ça passe. C'est ça un enfant de Dieu, c'est celui qui reconnaît la nature de son Père, Jésus-Christ le tout puissant. L'ère Marie a yoki likambo ya Elisabeth, Bible ezoloba ke Marie alobi nazali mosali na yo esalemela ngai ndenge olingi. Liloba oyo ezongisa yo oyeba ke ozali mwana na Nzambe ata ovandi na Nazareth, oza na village sosola ke ozali mwana na Nzambe. Le fait ya kovanda na village ezali ko exclure ki mwana na Nzambe te. Même Jésus leur a dit qui c'est qui Lazare azalaki mutu ya ville te. Bethanie c'est un village. Nzambe ki pakate. La Bible ezoloba ke Lazare son ami. Nzambe za na baninga na ye na village. Nzambe za na baninga na ye na ba conditions précaires na ba conditions compliquées. Mais spirituellement bazali baninga na Nzambe. Il suffit attendre na Nzambe ko ka bamona miracle na Nzambe. Bamona miracle na Nzambe. Dieu élève par sa puissance. Na 1 Chronique 29 David azoloba ke loboko na ye ezali na nguya ya kwa grandir, ya kwa fermir. Bozwe ezali ko utepa na ye. Il domine sur tout. Nzambe azali ko dominer likolo na biloko nyonso. Mbaleleki na talisaki bino, l'apôtre Jacques dit, même les démons savent qu'il y a un seul Dieu et ils tremblent. Même ba démon yo zobanga wana, démon ya Marie de nuit, ayebi ke Nzambe azaka kamoko Yesu Masi. Père azolenga. Soko présenter Jésus-Christ le tout-puissant. Marie de nuit akopakata mbangu. Marie de nuit ayebi ke Jésus-Christ le tout-puissant. Soki akiti na forme ya kosu bien na forme ya moto. Soki akiti na muninga ya moto net na monsi na yi na okoko résister te. Yondo ozali ko freiner miracle na yo. Ozotika Satan déstabiliser kondima na yo. Na biloko ya pampam. Na biloko ya pampam. Mbaleleki na talisaki bino. Shadrach Meshach Abednego bazoyebisa balobi biso tozomona kututina koyanola yo te. Yo ndo ozomona koza roi, yo ndo ozomona ke otombwami, me mpo na biso moto atombwama eza Yesu. Nzambe na biso akokangola biso na loboko na yo, akokangola biso mpe na fournaise ardente. Roi nano amonaki Nzambe te, lere babwaki kaka bamasto na fournaise ardente, mbala moko Nzambe abimi na fournaise ardente. Nzambe aza partout. Nzambe aza partout. Makamakasi oyo ozobanga wana, Nzambe amimonisama na kati na makamakasi. Nzambe amimonisama na kati ya makamakasi. Kaka lere bakiti na kati na moto. Nde roi alobi me nga nabwakaki bato misato. Me sikoyo bakomi mine ndenge nini? Nzambe aza likolo na moto ya bandoki. Nzambe aneutralizaka yango. Nzambe asalaka ke moyenge meni atraverse ba épreuve.
sans kobange loko moko tepe ayeba na kozala lever na sima ba épreuve. Le problème ezali ya moyenge menya yeba ke nzambe azali nzambe na nguya nyonso. Ozo mituna tende ko yo mutozo landa ngai. Na Bible Moïse azoloba ke otamboli na libota na yo 40 ans. Sapato toboki te elamba ezuluki te miracle nini wana. Miracle nini yo zo weston batindela ko na poto na 95 tala forme nango. Mais bandeko basali 40 ans na désert. Sapato ezo toboka te. Chemise ezo zuluka te. Oyo miracle ya lolenge nini. Nguya na Nzambe. Nguya na Nzambe. Même na kati na makasi Nzambe azali ko démontrer bokasi na ye. Nzambe azali ko démontrer bokasi na ye. Siro komaki mukanda lobi mokili mobimba pe batu ya minoko nyonso bobanga Nzambe ya Shadrach, Meshach pe Abednego. Yende Nzambe ya solo. Yende Nzambe ya solo. Puisque bandeko bamonaki ke Nzambe aza Nzambe na nguya. Et ceux qui babanga ka moto, hey moto, hey moto, hey. Eloko moko te lingaki esalemi. Nguya na Nzambe pe lingaki emonisa te. Même yos Nzambe azolingo témoigner ke Nzambe abikisinga na sida. Bandana na kondima ke Nzambe akobikso na sida. Sala lokola Marie. Marie azoloba ke je suis ta servante. Et salemela ngai kolandisa maloba na yo. Yo pe ndima que malgré j'ai avancé aux obal. Ndima kokanisa te ke batu nyonso ozomona batombo mio baza spécial. Na sena mokili muto spécial azate. D'abord wana koma yango na agenda na yo. Awa na sena Moïse ko même muto aza DG na yo aza spécialité. Et loko ezali ko komisa muto spécial na sena mokili. Ezali présence ya Saint-Esprit na kati na muto pe ngolu na Nzambe. Ce n'est pas que mutu ya spécial azali aza na 4 makolo. Na 4 misu non. Nzambe soki atalisi ngolu na ye na bomo ya mutu. Mutu wana zo koma spécial batu bako betele maboko. Eloko ezali ko komisa mutu spécial ezali présence ya mulimu na Nzambe na kati na mutu. Puisque le Saint-Esprit est porteur ya grâce. Et l'air azali komemela yo ngolo komona ka kobimisa yo na balie ya bayuda. Et kotikala na tombo yo kobimane lamba ya nkembu. Vous voyez? Qu'il me soit fait selon ta parole, car je suis ta servante. Yabiso Nzambe ndeko. Esalemela ngai kolandisa lilobo oyo naza mosali na yo. Naza mosali na yo. Nzambe abikisa yo. Nzambe akokisa malobo na bomoi na yo. Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. Balien eza na mabota nyonso. Même mutu azote yo balien wana. Ye pe aza na balien oyo ya ye. Aza na balien oyo ya ye. Na libota na ye. Lien ezali. Jésus bakundaki ye Bible ezobeke selon la coutume juive. Jésus babalimbisi ye te bongo yo. Nguya na Nzambe nde ezali kosala. Nguya na Nzambe nde ezali ko briser balien. Même Samson Bible ezoloba nini. Bible ezoloba ke Samson baliaki ye na bandeko na ye. Pona kopesa ye na ba Philistin. Ndenge baliaka biso nyonso pona ko livrer biso na bapagano. Bible ezoloba ke pendant que balie ye, mulimu na Nzambe saisir ye, la toute puissante force de Dieu. Bible ezoloba ke basinge katani lokola putulu. Même ya yo pe katana na kombo na Yesu Christ. Mbala moko Samson se sentir comme libre. Biso to ko empêcher bato baya ko lié biso na maloba na bango coutume te, mais nguya na Nzambe ekosala musala na yango. Nguya na Nzambe ekosala musala na yango. Ata balié yo ndenge nini, même na mtu nazote yo, ata bachenga na sena mai, bokasi na Nzambe ezobimisa ngai. Ezobimisa ngai. C'est ça la volonté de Dieu. Ezali ake église eyeba ke Nzambe aza Nzambe na bokasi nyonso. Nzambe lukaka mutu andimela ye. Ayeba kazali Nzambe na nguya azobimela Abraham, azobisa Abraham, ne crains point, je suis ton bouclier. Yo zobanga nini? Bandoto Nzambe change ka yango ndoto c'est quoi? Olotu po loti na cercueil. Omiloti na cercueil nde lobi kozokufa. Mais d'abord cercueil yo loti, euti pa na Nzambe te. C'est euti pa na Satan. Mais Ézéchiel siye ba ebisaki ye pa na Nzambe. Na munoko na Isaïe ki azokufa. Ézéchiel sandimela ki yango te.
Ézéchias a tourné l'onginamir à reconnaître que Dieu est amour. A beleni Nzambe na bolingo. Nzambe yebisi Esaïa lobi kata marche. Ngai mutu natinda kyo ngapi mutu nazozongisa yo. Kende kuna yebisi Ézéchias kazo kufa lisusu te. Message euti pa na Nzambe. Ko ndima ya Ézéchias na losambo na ye échanger. Bongo kaka ndoto bazotindelo na bandoki. Ndewe ezo faire croire yo kozo kufa. Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. So ko ndimeli ye Nzambe azokangola yo. Nzambe azobikisa yo. Nzambe azotombola yo. Diabète ezo disparaître, cancer ezo disparaître. So ko ndimeli ye Nzambe azo yo bisika basi bakuluwaki yo. Que bamona yo te ozo poste te Nzambe azopeso poste. Nzambe azopeso poste. Dieu est le tout-puissant. Mama na likambu toza na ngo mikolo yo. Nzambe azali Nzambe na bokasi nyonso. Soko ndimeli ye ozomona nguya na Nzambe. Ozomona nguya na Nzambe. Na banze te tokomi na suka minute na biso esili. Tolobi ete lingomba na biso ezali na lingwa la mushi. Basankusu. Sokozwi taxi ya bova itaga. Olobi bakitisa yo na mushi basankusu. Okomona mbala moko miri ya église bakomi assemblée chrétienne Terre Sainte. Tozali na losambo mikolo nyonso. Wana tobenga kango kibumangu. Soko ye foza la militaire spirituellement. Puisque kuna ezali ndaku ya mabondeli. Tozali na ba prière intense po ete mikolo na kati netonga tozolobela sur la conquête. Prendre par la force et par les armes. Wana ezali temo toza na ngone église. Donc soko ye kuna yakana liri ya kokonquérir libala na yo. Kokonquérir musala misolo na yo. Na nzela na mabondeli. Na nzela na mabondeli. Eloko mususte. Na kopeso eloko mususte ma sœur mon frère. Eloko mususte. Kuna ezali kaka lilobo na zote yo. Na prière. Miracle na Nzambe monsami na bomo na yo. Koya na likaniste ya pasteur akopesa ngai bougie ou bien akopesa ngai papier. Papier ezate. Même ma ya komelezate. Kaka lilobo na zote yo. Na prière. Mushi basankusu na lingwala. Assemblée chrétienne Terre Sainte. Ba numéro na biso ya téléphone ezali ko fonctionner na WhatsApp. Plus 243 82 141 32 53 09 97 160 118. Ce qui bobengi biso bokozo biso bandeko mususu bazo benga na journée tozali ko orienter bango bazali koya ya koyokelobeli na Nzambe bayoki prophétie ezali po epesa yo nzela mais prophétie ebikisaka mutu te eloko ezobikisa mutu ezali kondima na ye. Donc tango zoya okoleka na prophétie Nzambe akofongola bisika mikakatano ezali mais l'air tokosambela nde Nzambe akosala miracle ngana zolinga à partir ya ba exhortation tozongela nzela puisque Satan a insinué ba bêtise mingi na kati na mitu ya bayengemeni olie bato bamipesa na weza li important bazali komipesa na ba futilité. Donc nakoloba ke rendez-vous na biso sikoyo ezali po na vendredi puisque jusque là espace na biso ezali à lundi mercredi na vendredi na même heure tozali kokutana na émission na biso Dieu est amour Nzambe aza bolingo bisika tozali kotalisa na nguya na Nzambe pe mokana na Nzambe pona butu na lelo nakoloba ke Nzambe apambola bino ekimia na Nzambe ezala na bino kino na bapongi na bino tokutani vendredi na 23h45. Ciao.